Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Nga naza fruit ya Elise Salomo. Oh. Elise Ah, Salomo. tika boye, la star. Elise, oui. La star. La star. Mama biso la star. Elise Salumu, la star, napesi mo. Donc yo oza fruit na ye. Moto alakisa yo ba ABC, alakisa yo do, makambo tu ya théâtre, caméra. Oui. Abanokangi na makasi na noyeba nani naza te. Naza fruit ya Elise Salomo Ndengila. Po bato baza na batrait famille moko. Naza mpena fruit ya Elise Salomo Ndengila. Moto alakisanga Renate na scène, batelema boye, batiaka boye, ayebisanga so miyebi nani oyo ozali, ozala te so ozomimona te ya monene, ta mosusu koleka mo babiso oyo. Et puis kaka ndenge alobaka, ndenge esalama likolo ngana te natia motu mpona boye, omona makambo mosusu nde ezoleka. Eza kale ayebi vérité, mama Elise Salomo ayebi vérité. Parfois biso koto bona boye, kale basali mabe, Elise asali mabe, bato balele bayeba. Bango bayebi vérité. Maman Caleb aza papa. Président Caleb, c'est mon papa. Maman Elise, c'est ma maman. Donc, nakokota. Est ce que okoloba biso vérité na ndenge bien? Mpo ngai nayoka mwa bafuite moko boye, mwa basoupçon moko boye. Ntango naza nao na plateau, na opréféré natuna yo, bayebi ozali na baproblème wana na oyebasa. On a toujours assez moi, dans le problème. C'est une soeur, c'est ma soeur. Seke ezala mwa baleçon ti ya bato. Ya tolekaka moni otoni sikoyo comprendre. So tozali na yo toza na problème te, nde towela neti anniversaire nanga etubaka ata mosusu na préparé, naza mpe eloko moko boye te, mais na anniversaire ezala spectacle te, bamonaka mpe nasalaka te. Na mposa nabengi bazoye kuna, tofandi mwa trois, tosepeli mwa eloko ndeka biso eza ndeka po toza spectacle, mais ekutaka na biloko moko boye te, neti ya ndenge oyo kaka 2020 fallait anniversaire nango ezala le 12 mars. Na préparé déjà ke tobenga quelque part, tokolia, tokomi le 10, papa nanga asali crise ya tension, tokuta hôpital le 10, le 13 papa nanga nakufi, le 12 ekuteli nga nao na kati ya hôpital, papa nanga na koma. Papa nanga na koma, naye osala anniversaire siko année mpe tokota 2021, papa nanga mosaki na ye na mabe, nasapeka fête wa papa to naseka kotama Papa déjà Mais eza makasi basi ata na 2021, 2022. Wana oyesa bafata. Papa nanga bozela ata na mwa 2022 papa akufi le 13 mars. Est ce que bakozi apata libala te boye? Libala sikoyo ezala avant 2022. Avant 2022? Oui, avant 2022. Obala. C'est pas on va continuer d'être. Tosolola, respecte toi, c'est tout. Ozala lokola masano Davina. David aza papa. Abetaka lisolo moko, abi amona bamapasa na Renate kata kaso ekole moko. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye Baresi baza na biso na lelo, Baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, ils ont rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Bienvenue à tous et à toutes, fidèles amis internautes. C'est toujours avec grande et immense joie. J'ai cette habitude de vous présenter cette émission. Je suis Barezi Baza, monsieur le journaliste. Très heureux d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Bonsoir, bonjour, mesdames et messieurs. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Alors, bon, tenir la liberté, très chers amis abonnés, vous êtes plus de 24 000 à nous suivre sur Exemple Télévision. Merci pour votre fidélité, merci pour votre attention et surtout le taux d'abonnement, beaucoup s'abonner très massivement ici dans cette Exemple Télévision. Alors, bon, tenir la liberté parce que là, moi tout, moi, moi, grippe, alors je fais des photos, ça y a boulot parce que cette grande actrice comédienne oyo tozana sur ce beau plateau, elle est tellement magnifique, ajouera bien, alobaka bien, bosepela na ye bongo. Nabombi nkombo na ye, alati kitoko, basali ye bacoiffure kitoko. Mais avant la présenter ye, je dirais un grand merci à notre Dieu Seigneur Jésus-Christ qui a permis à ce que tozala liboso na bino lisusu na souffle de vie oyo, tokufi te, toza wana. Et grand merci à Adji derrière la caméra, la prise de vue, Trésor de Bandal. Tu veux quoi dans ma chaîne? Oh, abonnez-vous sur De Bandal Télévision. Donc Trésor de Bandal grand T, bosabonner mpe na De Bandal Télévision, ekosala ye très bien. Alors bokende kuna mpenza très massivement. Grand merci à Yannick Chamba Bossa Mboka, patron d'Unique le sel. C'est pas parce que tu as l'argent, mais c'est parce que tu as un bon cœur. Yannick Chamba, Chamba ya Yannick, clin spécial à toi. Motema Clarisse Oganga, moment social, Monica Makambo, vidéo disque, Malika Rafat, clin spécial à toi, Julie la merveille, moi mamie, Julio Mwanaputu et Geto Kamazi depuis Montréal, le bébé Seigneur, le moment la Kenaya, et puis Primaël, Willy Claude Jama, prêtre la Kata Londres. Alors, Agi, soki oza d'accord na ngai, fongola biso pour que tous les internautes bamona la très magnifique, la belle, belle Renate Ndaya Ifo. Boni, bonjour, bienvenue. Bonjour, merci. Wabango kitoko, suki kitoko. Ok. Renate. Mbala liboso ya Exemple TV. Ngo yao. Un mot gentil na bato nyonso balingaka yo, parce que oyebi ke na poto ya bamingi eza Renate, motu to afandi aozape te, akotala, il faut kwa nini aloba lisusu nini, oyebisa bango nini? Nalinga bango tellement tellement, nde ka bolinganga bongo, nde ka boyambelanga bongo, nde mpe ka bongo alingela bango. Donc bolingo yanga, merci, esila te, ezalaka merci, merci po toza ebele, mais parmi ebele wana bozwa, il faut bofanisa ye na kiti. Merci. Ezalaka mpe facile te, il faut oye milieu moko boye na idée il faut po yango mpe mbala moko nayebisa yo. Yango. Wana ose gêne te na barole yango, kotalaki ah ba actrice déjà ebele bazwaka yango, ba jeune fille, yo mpo joueka jeune fille, mais yo ye na mwa tonalité moko boye. Yango Renate elongola Renate, elongola te, etia Renate na place ya Renate, ezwi su Renate, ememi na Ifoku. Oui, non, fier quoi. Fier quoi. Théâtre yango Ifoku oyaka ngo ndenge ebeta biso mwa ndambo ya lisolo na mwa bato mpe bayebaki, ntango bayebi te, peut-être moko tombe suni papa mwasi ya kitoko boye nde nani, bayeba Ifoku. Théâtre yango olalaki, olamuki, olinga mpe nakota cope yango, ezalaki ndenge nini? Mwa synthèse moko boye kaka. Avec ngai, théâtre eza na kati na nga, art efandaka na nzoto, art mpena ezalaka na boyebi, ata tofandi, azala toujours wana kaka, donc art ebunda. Ozwa mise kaka, oningisa kaka bato baseka. Art nana ebimaka te, donc eza so nafandi boye, ezobundabundaka, ebima. Donc nasepelaka na théâtre et puis enfin nakokisa rêve na nga osala po idole na nga ezalaka Mama Lingala. Balaka so naota Mama Lingala na TV, ndenge ajouaka ase komplika te, nde yango nanga mpe nase komplika. Ebo na lingala na eka ndenge alobaka, amejouaka Mama Alinga. Mama Alinga mpe so na vie réelle azalaka bongo, ndenge ajouaka na scène, abundanaka te. Ape na so nake na Renate, naloba linga na nka ya mabe wana, nga wana naye na Ifoku nde susu nga kwenda wana. Donc nanga ezala nasepela na théâtre, puis naye koembrasser mwana ngo ya théâtre. C'était pas facile, mais so oyebi ka nani ozali, ozalaka ye. Voilà. Soki tokoki koyeba année oyo yo beaucoup plus okotaki sikoyo na monde oyo, to banani wapi? Badébut 2013. Omeli mpe 7 ans, oyambi mpe ebele wape yaya. Mais naye obima sikoyo na 2018. Nabimi na 2018 ko. Obandi olemba na otika na depo, bandi ozobima te. Babandaki koseka nga na niveau moko. Wana na pale papa bato. Ba bandeko so, bandeko omonaka mpasi, obima mokolo nini, pasi pasi. Même place tozalaki mwa kaka, tozalaki mani te, mais ntango na yo tia nanga motu libanda et puis nakotia motu na obima mbala moko. Aza nanga mwana kaka te watie motu na peke ekangami te o likolo te, nga natieka motu na bimi, bamonaki ye na ntango. Te, eza baplace mosusu mpe ezalaka mpe na mwa étouffement ya mo kokabwana, mpe ezalaka mpe bien, mpo babi kokabwana ezalaka mpe biblique, hein, des fois. Eza na kokabwana mosusu ezalaka mpe bien, ape na kokabwana mosusu ezalaka mabe. Ok, mais neti yo na part na yo, soki ozalaki kaka kuna ndenge olobi na lisanga, peut-être yo tonga toyeba il faut te talent mpe ngai okufa wana, ozalaka na groupe nini et puis? Nga naza fruit ya Elise Salum Nengila. Oh. Ah, tika boye, la star. Elise, oui. La star. La star. Mama biso la star. Elise Salum, la star, napesi mbote. Donc yo oza fruit na ye? Oui. Moto alakisa yo ba ABC, alakisa yo do makambo to ya théâtre, caméra? Oui. Abanda kokangi na makasi ntango nango miyeba nani naza te. Nga aza fruit ya Elise Salum Nengila. Po bato baza na batrait famille moko, naza mpena fruit ya Elise Salum Nengila. Moto alakisanga Renate na scène, batelema boye boye, batiaka boye boye boye, ayebisanga so miyebi nani oyo ozali, ozala te so ozomimona te ya monene, ta mosusu koleka mo babiso oyo epi kaka ndenge alobaka, ndenge esalama. Équipe na biso 365 jours, bato nyonso napesi bango mbote, malgré kaka Renate Ifoku mutu akenda, mais Boyokanaka te, ezalaka nini pour que bokabwanaka? Omonaki étouffement eleki? Je passe. Eza wana, je passe. Te, mwa éclaircissement ka mwa moke, il faut que toyeba mpenza. Mwa lisolo yango, surtout que Lisa Lumu aza mpe na actualité, tokota mwa dossier yango vite fait. Non, eza koyokana te, eza koyokana te. Ezaki mwana mpe so obokwami epa baparent na yo, bano bana na babiberon, bacouche, banini, et puis so okomi mokolo, fofo lukakwanga na yo na sens wana. Na sens wana. Donc eza yango sans rancune, bozala na bonne relation? Sans problème. Bosololaka? Sans problème. Kutu na préparé film ofuna benga mama, tojoue mama na mwana. Kasi obombeli kombe, ye azala na bamanager maka bozoluka. Te, wana mama na mwana, wana mama na mwana, mama na mwana. Ah, Elise Salumu, enfin produit. Oui. Ya Elise Salumu, il faut Mengila. Obi wana succès, hein? Ah. Hey. Kande bapoto bayambanga te, kande bapesanga kiti na fanda, yango wana. Sikoyo eswaka o te yo, il faut qu'on se le dise, to se voiler la face te. Niveau ya notoriété na yo na poto, niveau ya succès na yo, eza y a pas match avec Elise. Bato ebele ku baoyeba Elise te, balobi kutu Kaleb moto afuli ye par rapport à la fille du serpent. Bato ebele baodécouvrir ye te. Et bon, nayebi te, en soi déjà ya bato baotalaka yo, so okendaka na ya bokutana na banzonzingi, ah, azojoue bien, il faut qu'on joue bien. Outa école nde batuna école, genre que école ya bagroupe, nga nauta neti pa moto intel, nga nauta groupe Simba, nga nauta pa président Caleb. Yo sikoyo ya bando otuna, ozojoue bien boye, obanda koloba outaka epe Elise. Maboma kwana aza mwana, aza fruit na maboma kwana. Moto akasanga tete eza ye, ABC boye ima lela soki na olela, eza ye maboma kwana, eza ye. Na bato mosusu bando oyeba ye mpe te na milieu na bino ya théâtre, bando oswao te. Non, nalinga mingi na répondre question wana. Parfois bato mosusu balobaka na vraiment motema koloba. Omoi lelo totala, so totali lelo baprésident na bapremière dame ya mokili ebele, ezalaka te ke mama na azalaka première dame moko boye, ye pa ye akomi première dame. Non, bokobota mpe mwana na souffrance, yo mo mama ozosouffrir to papa ozosouffrir, lelo mwana akomi bonheur no alobi eza na ndenge ya mabe te. O mama na nga so aboti nga na assiste nga mwana, apesi assiste, kombo na ye kaka moto kola batuna nga na bango, naza mwana Elise Salomo. Mais neti boye sikoyo kombo Elise komomata, parce que bato ebele bayeba eteke yo. Te, yana bato bayebi mpe Elise, yana bato bayebi Elise, Elise jete, bato bayebi ye mpo afréquenta mpe na mona nzonzingi nde pas trop, na bato afréquenta mpe na mona nzonzingi pas trop. Elise, Elise. Kasi eza ndenge bakoki oyo te, surtout na mosala yango déjà bino bokutana janga na banzonzingi. Question wana, patient, je passe. Akonga lelo ka je passe. Voilà, comme comme ça tomartele sur yango te, mais ezalaki kaka mwa baclose, mwa baquelques questions faut totuna mpenza. Mais sinon, pour que toclôturer nano na dossier na ye, pour que tozongela yo, oyebi actualité, ozalaka na internet, lelo bacomédien ebele baza, tokobenga bango divisé te, bao baza mpe neutre, bao mpe bazolobela moto intel, et surtout que yo mwana na ye oyo mpoza na succès. Tala coïncidence, nga kutu boye personnellement nayebaki te kozala mwana na ye, nga nayebi kaka mpe tozala mwana groupe Simba. Natika bamama moseka po epakenda na mwa kimbongo wana mpe na yo na ndenge wana bamama alinganga, ah, il faut qu'on dirait ya bima na école moko boye ya monene, mais nzoka nde mwana Elise. Lelo toyebi ke Elise na président Caleb baza na justice, affaire ya 300 000 $. Elise ye bamanager batie elongi na ye na baprofil, akokaka nzonzengi te, batie elongi na ye na bapano, bamakambo wana nyonso ekomelaki yo, oyokaki mpo oyebi mwa réalité, okoloba neti nini? Parce que yo okendaka nzonzengi, nayebi te so déjà banzonzengi ya sina po joie. Moni yana bilo mosusu, Kaleb aza papa, Elise aza mama, nga naza mwana, naza mpena mwana. Siko eza mpasi na makambo ya mikolo, nga natelema natia motu boye na boye. Omwana makambo mosusu nde ezoleka. Président Caleb ayebi vérité, mama Elise Alomo ayebi vérité. Parfois biso koto tokoki mpe kobunda boye na boye, Caleb asali mabe, Elise asali mabe, bato mibale bayeba bien. Bango bayebi vérité, bayebi vérité. Nga mpona nga, Caleb aza papa. Président Caleb, c'est mon papa. Maman Elise, c'est ma maman. Donc nakokota makambo bango bale jamais. Te, na mwa conseil kaka, parce que déjà likambo ekomi na justice, ekomi kitakita, benda zongisa. Tokokabwanaka te. Mondo tosala, tosangisa oyo eza ezalaka famille monene. Ata tobendani, tobendani, ata nde babendani wana mpo elobami, elobami, un jour tomona ata mosusu bajoue mpe sous scène moko. Nabi moto so amemi na justice, bayi mpe eza ndenge na bino, mpo ye mpe babwaka na baconflit ebele na baartiste ebele, surtout na Top Vision place owuta. Kuna eza famille na ngai, nazala conflit na moto te. Babeya ndenge na bino bokrelaka bato baproblème Renate yo mwa mabe wakasi na baproblème na baactrice ebele na ba Moto azanga problème, moto azanga rancune, ezanga Renate Ndaya te. Yo. Nazanga problème, nazolinga na kolo omona nga te. Renate. Naza bien na motu tu, na motu tu bien na Est ce que okolobela biso vérité na ndenge bien? Mpo ngai nayoka mwa bafuite moko boye, mwa basoupçon moko boye, tellement naza nao na plateau, na opréféré natuna yo, bayebi ozali na baproblème wana Naomi Barcelone. Toza problème te, po bani komona toujours asene moko, toza problème te. C'est une sœur, c'est ma sœur. Donc seke ezango mwa balaison ti ya bato. Yango tolekaka monde, otoni sikoyo comprendre. So tozali na problème, yo bone boye, toza na problème te, nde towela neti nini, toza problème te, toza bien, wana famille. Lelo ndenge avant ozalaka na contrat mpe na Top Vision, na kokata contrat na kozala na contrat, avantage nango na désavantage nango, ndenge okoma lelo peut-être ifoku ya populaire boye, ezalaka neti? Nazalaka déjà ifoku ya populaire. Bon, na plus ozalaki mwa bato banda obengabenga yo mingi te, parce que ozalaki déjà na contrat moko boye. Lelo nde batikela mwa liberté, okata na yo. Même là nazala na contrat, bato nobengaka, bato mosusu bayebaki te, pardon, bato mosusu bayebaki te, baokanisaka ke naza libre avec contrat ou sans contrat. Bon, tobanda avec contrat, baavantage nini ozwaka mpena plus ere ozalaki na contrat avant kata, et puis avantage nini na contrat? Oyebi, bato mibaka tomona image moko natiaki na Ifoku Renate TV. Donc nazwaki makasi wana, makoki wana, parce que nazalaki na contrat ya kosangisa mbongo, ya kokangisa, ya kotravailler dur na maboko ya papa Yves Lubamba, ya kotravailler dur, ya kokangisa mwa bambongo, mbongo na nga bafutanga na contrat mpona kosala, naki honorer mama na nga, nasala ye pierre tombale, que son âme repose un peu, place azalaki na mokoto. Makoki wana nazwaki parce que nazalaki na contrat. Voilà, désavantage sikoyo ya contrat, banda omimona mabe te ya bandeko mosusu bakobenga yo, okoloba contrat banda oswa yo kama bamolo mpe lolendo. L'élève du maître, d'accord, ndeni toake tournage, nga naza na contrat, siko nakasika ambiance wana ndenge kozala kuna de Bandal, Trésor de Bandal na mwasi ne Zenel Renate na oza principal, ah, de Bandal tofino, naza na contrat mote, siko namona ambiance. Yango mpe bandaki komankise bino, bandeko na bino mosusu mpe nde bokutanaka, mpo wana ezali kwa mwa libota déjà, boyebika bomonaka Darlin Palata, banda obengisa mpe bato mosusu. Mais parfois ya koto babengi, okende okaki moko boye, oke boye, banomanke nga vraiment mwa ndango ambiance wana mpe nakomaki rare na bato nyonso te, nakomaki un peu rare epa na bango mpe bato nyonso babungisa même numéro nanga, bato nobenga ngai. Po bayebi ke ye na contrat. Et puis natuna question pa debanda ebanda lobengisa obenga ngai je mpona biboyo okoma na contrat na osala na nini. Donc ata contrat moko asi na importance te, bo baki koluka na bango bato bazanga na bango vraiment. Donc so eza mpe balune de raison mpo otala ye, tolobi ana contrat na ngai mpe koki nango, nakata na ngai et puis nakoma na ngai libéral mpe. Ok. Mais na regrettaka kozala na contrat na nga te, na regrettaka nde na signa contrat na nde na signaka contrat na Top Vision te, na regrettaka mokolo moko te, nazalaki bien grâce ya contrat na ngai. Nakendaki ntina mboka esika mama nanga akufai na kosala ya ye pierre tombale. Renate, kotala yo boye, tu es une fille calme, douce, bato ebele basepelaka na yo na Ifoku, mais ere okataki contrat, eza na film moko ojouaki, je crois Trésor de Bandal, ezalaki écrit par ye, Ma robe de mariage. Film wana bouf esalaki yo ndeni, yo mo personnellement? Donc nabandaki kos'attendre nango te ke ezala bongo, nabandaki kos'attendre te ke puis même lelo place nakendaki, ah, yo moto osala mpe ma robe de mariage. Oh, lelo? Lelo place nazalaki na Gambela. Oh, na Kinshasa bareconnaître? Oui. Ah bah, na Kin mpe bango bata YouTube, bravo. Bazolekisa yango na, balekisa yango na chaîne moko. Awa. Bachaîne na biso bakina awa. Ya YouTube batalaki. Tosala mama moko naosomba bafilo totyaka na motu boye. Mama moko atalangaka. Tantine, nous tosala film ya ma robe de mariage naseki ngabi ngai nazwi nanga filo fe. Oh. Ezalaki na baretombées tellement ebele. Na profite opesa merci na Trésor de Bandal na invitation na ye apesaki ngai mpe na répondre puis epesaki. Film wana ezalaki film wana na 2020 oyo ezalaki film ya ma robe de mariage na mwana lisumu nasalaki. Donc deux films wana na 2020 esalaki ke Renate ya mazanga so na Ifoku te, me na Renate bato ebele banoyebanga na bayebelaka kaka na Ifoku et puis banoyeba te ke nakokosaki le meilleur na Renate. Voilà. Ah, c'est ça, yango ezalaka mpe problème ya bametteur en scène, bayebaka mpe koutiliser bino te. So bayebi oka Ifoku, babengaka na Ifoku, ok, bakobomba mpe eloko mosusu mpe ezalaki neti totalaki mama ya miso wana de nature mpo obungisa papa na mama mpe ya leur âme. Toyebi kolela trop na vie, yango ezalaka so bapesi yo barole wana ya kolela, okendaka nango mpena dardar. Non, nakomprenaka te. Donc de nature na so nayokaka eloko mo boye, nakokaka na problème te. Yango nayebita kozala na baproblème na ngai. Soki mosengaka mwa mpasi, naza trop sensible. Soki mosengaka mwa mpasi pa mamisu, eza déjà ekiti. Siko nde natournaka, donc nakomisa mpe donc vie réelle na nga bapesingaka nati mobali to okufeli to, en tout cas mpona nati eloko wana nalingaka. Parce que babi film wana mpena ojouer na motema moko, surtout na bascène omoni soki robe, omoni marraine na yo, je crois ezalaka Sifa Lokwa, mama Ani azali mama na yo. Mama Ani mpe, en tout cas nasepela na partager scène moko na mama Ani. En tout cas aza, c'est une mère quoi, ayitaka ata place ozomoni ke okoka te, mama na biso okoka. Et puis en plus biloko omona yo moko mpena na vie mpe mama na ayidaki nga tellement mingi na vie, mama kwa mpe mariage. Deux fois boyedana na bino mpe na scène, bayebi so ke tournage eza Renate ojoue na motu boye, omonaki bobi baprefe bino bopesa biso. Surtout bayaya na biso toza na bango, omona moto asala mpe biloko wana mingi, namona koso bapesi kaka coupe nanu, omo teke akoma te, sala ngo boye. Oui, eloko wana ezala na kala, mais lelo mpena en tout cas. Eza nango mpo bamisusu mpe bamona eloko wana neti analakisi mpo anini asala ku mabe kaka mpo balongola na bango to bazwa moto mosusu. Mais lelo mwa cohésion wana esalaka mpe po esala mpe mwa force ya film mpo ya batali. Boseka mpe na bino bato bozalaki wana. Voilà, merci beaucoup. J'espère que vous me suivez avec beaucoup d'attention. Jonathan Ngana, obésité financière depuis le Canada, clin d'œil spécial à toi. Alain Kambaji, Kambaji Mema, Exaucé Mouyemba, Mouyemba Exaucé, ma présidente Shekina Vumbi Kitoro Dollar, Vumbi Shekina, je te salue. Grand merci à toi Karine Manessa, Maneska Yanzam Benzela Minou, Portalola British depuis l'Angleterre. Voilà, et lelo oyo tokomi na Ifoku Renate TV. Likambo ya TV TV elobi nango ata ya Serge Mwembo. TV TV. TV TV. Idée yango olalaki, olamuki mpe baninga nyonso basalinga mpe nasala. Mosusu biso surtout awa ya bandeko mpona ata mosusu banimbisi, eza eloko moto comprena artiste eza obligé oza na chaîne YouTube na yo mpo osala baœuvre na yo. So bakotuna okasi oke place mo oza artiste, comédien ou comédien, baœuvre no osali lwasi mpona luka nasalaki mpe moko na exemple TV film moko monango nini. Mais ntango oza na epa na yo moko, tokoyi te epekisi eza lobi te tolukaka bamillion te. Naza artiste, nini epekisi nga naza na chaîne nanga mpo naotya baœuvre nanga, babiloko nanga? So moto aluki nga, aza na facilité. Donc ata bamoni yo par-ci par-là te, mais so bake kaka na il faut que Renate baomona babiloko no nyonso, Renate ndenge alamukaka par exemple. Tomona motema mpasi, tokomisango no moko ya grave. So motu moko asali site po tomona neti mokili ekufa, mais c'est normal, toza baartiste. Motu nyonso tout, totali baartiste tout partout, azangi na eloko na ye. Omona mpe ba Nigeria ebele, ba Nigeria, oui, Instagram, c'est pas fait normal, ozala mwa réseaux sociaux esalaka bien. Neti na banolu baza na combien baproducteur, banani baza combien? Na banda mpe ka na biso aza combien, aza acteur, ajoue lelo. Voilà, et puis lelo akomi productrice, akomi producteur. Biso tomona ngo mwa passe point. Voilà. Oui, bafani na ngai ye, bafani to ya Barezi Baza, Exemple TV, naosenga bino kaka permission nde ka bolinga Barezi Baza, Exemple TV. Soki bokomi mwa aboni na ngai, eza mabe? Mabeta. Boka nde boza wana. Ah, biso toza na 24 000, 4 000 wana. Kazaka na 1000. Ok, tunakoma mona 1400. Te. 4 000 akoma na 5 000, na calcule mabe. Aboni ya Barezi Baza, Exemple TV, nasengi pa. Nga mona pese permission po kende 5 000, babi soutenons nous vivants. Ah, donc soutenir ngai, il faut ko Renate TV eza wana, makambo nyonso tout. Nga mingi nazalaka na Ifoku la villageoise. Ifoku la villageoise osenga bino kaka bosabone na Ifoku Renate TV, makambo ya Barezi Baza, Exemple TV oyo ebenga mpe kani bolinga baza te, bosabone mpe kuna. Voilà, Renate, question de curiosité. Bafanatique bakoloba mingimingi, étant que yo koza artiste, kana ozoloba boni kofete baanniversaire mo trop. Maintenant te bamona anniversaire ya Renate, problème ofetaka te yaka nini? Renate abota mwana mwani, bongo mpe bayeba abotama na mwa nini. Artiste na biso babi yo ofetaka te, ezalaka nini? Makoki eza te, bango basalelo jour anniversaire na po ofete, mpo bakomona baartiste batomboki, mais il faut kuta okomona te. Azala cotisation. Po balingaka yo te, babi soutenons nous vivants. So babi Renate, ah, ozangi, il faut kubonga alingaka biso totie 100, ah, 100, 100, batino ata mwa 2000 moko, fete pete lokola baninga nyonso. Na fete mpe nalemba kotuna. Batunango mpe. Naza la seule, ta mosusu la seule te, mais na génération na biso tobimi na 2018 oyo, na mibengaka la seule oyo na publie age na nga. Lokola basi ya mapa, nakomba age na nga te, komba age na nga te. Bayebi nabotami na 1988, donc naza na 32 ans d'âge, na bebe te, na mokolo makasi. Sikoyo eza te ke na boya kofete, naza yango vraiment, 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 vraiment te, mais baloka mingi mpona fete. Baraison mosusu ezalaka. Te, 33 ans âge eza bane makambo. Obi oza na 32? 32. Donc année prochaine obotama na moni? Mars. Na mars, aseke 2021. Nabotami le 12 mars, le 12 mars 1988, na village Isako, batandelanga makasa makema na botami. Oh. Parce que je suis villageoise. Ah bon? Mais villageoise, moi, pas comme les autres. Une villageoise qui se respecte. Elobi na oya Gabi, abi bino mpe bato bowutaka, bolekaka biso mpe na La villageoise que je suis. Oh. Donc mwana mboka, elobi na oya Gabi abi. Nalongwa mboka na 3 mois. Oui. Nabotami na mboka, nalongwa mboka na 3 mois, nazali na bébé 3 mois. Mais nasepela nazala villageoise parce que nde balobaka so obotami na mboka, obotami ah te, bakonte yo te kwa oza mwana ki. Aba aza na mwana mboka, bana botama mboka, mutu tu alingai ba place nini Fogo Renate abotama, boleka na documentaire na ngai, eza kuna, vraie vie na ngai, place nini nauta, place nabotama, moto apeka na Ifoku Renate TV. Oh. Oui. Ozongisi biso mpena kuna na mboka. Oui, parce que nakenda kosala piase mbala mama, nalekaki bisika nyonso tu, natiaki matambe kuna bisika nyonso tu. Oh, bongo vraiment. Courant. Kinshasa. Courant. Ouais, to continuer souvenir eza. TV e kuna place na omona documentaire kuna, s'abonner ka na Ifoku Renate TV, omonaka émission batianga na tiro moko ya rouge wana, documentaire nyonso, vraie vie na ngai. Bon, mokonzi bate. Kuku naza nde nini o? Ah, mboka ngo, mais lokola mboka te. Mpe nalinga la plupart, soki biso bato outa mboka, tozala na baobjectif moko boye. C'est ça. Faut na travailler dur, faut na bosser, faut na bima moto. Toza na baforce moko, tomona mwa tokembakemba trop na vie, ntango omi place moko abi l'homme doit se battre. Ah ben bravo, hein. Oza lokola liyanza, parce que bino yo mpo mongala mpo liyanza mpe abe. Ngaka moluba, oyeba. Oh. Ngaza moluba, oyeba. Oui. Mama na nga aza mongo ya Bwende. Mais papa na ngai oyo okolo makambo moluba. Kabeyaka mwanga biso bato ya Mbujimai. Mema ndaya kalenga, ndaya kalenga. Sikoyo mais kele biso ya kota mama. Wana olobi kota baluba. Kota ba mama soki oza ifoku wana ezalaka kombo na solo. Il faut que la sinon la belle. Ok. La belle, la belle femme. Oh. Mwasi kitoko. Esonani mabe mais eza eloko moko ya kitoko. Sikoyo zela ntango obandi kojoue na batonalité no wana mutu nde apesaki okoma to mobi bon d'accord awa na ojoue na Renate eza fona bando ojoue na ifoku idée ya inspiration. Film moko boye ya buyi. Mawa ti ezalaki ezalaki mawa eza ngambo. Na ye to tourner. Tobandi tournage. Ta tobandi tournage balingi bapesa nga kombo ya Mampasi. Balingi bapesa Nico Shega alingi bapesa nga kombo ya Mampasi. Oh loko to jouer mwana moko ya mboka oti mboka kombo ya bakongo boye. Apesa kombo ya mabe boye. Gabi eh pa Nico kombo wana ozwa na ngango te. Soki batuni nga explication na oloba nini. Oh kombo tobandi kolise mpo na kombo. Fuma ya boya boye. Alors bon, il faut mama Renate kombo nini ozwa na nga boya boye zela. Apesa nga kombo na nga ifoko. Oh. Eh kendaka. Et puis etikali. Oui, nga mona mpesa kombo ya ifoko. Donc la belle. La belle. Renate la belle. Moza pe belle. Ngo. Voilà, merci beaucoup Renate. Il faut que tokende na biso maleme maleme na kochite. Mais sinon, eza mpe na film moko otyaka na top vision boye talama makasi ide na yo boye. Eza film na ngai. Bobi na ngai nasalaka. Nayebisaka Matuza, film na ngai tosala pas plus pas moins. Totuli nde napesi ye. Mpo na mbongo. Ozwaka ba inspiration na ba source wana wapi? Ezali mpo ozali film na liboso, est ce que bapesaka mpena confiance, bandimaka que? C'était pas facile. C'était pas facile parce que bato ebele batiaka ba film na top vision, moto to wana ozelaka eloko nini ya kosala kuna. C'est ça. Oui. Et puis na génération na biso to tosignaki ba contrat, toyaki wana, boss na biso apesaki motu tout chance asala film ko ye ndenge azalaka ozwi te elimine, ozwi te elimine. Bon, yango ezalaki kende ndenge ekendaki wana. Etalama bavue ebele. Est ce de yo moko banda kos'attendre nango? Oui, mpona miyeba nani nazali. Voilà. Comment okoza eloko ozala na te nga na banga mpe bato mosusu totourne okende te filme nde kosimba se kosimba faut prier kota retraite te nakota retraite mpo Nzambe ebebi na sali filme ebidaki ya mosala na nga ngambo nayebi ke mosala eza kitoko nde kaka nasengaki papa apesanga mayele nasa eloko ndenge nde asa apesi da nyonso. Il faut ozala na confiance na yo. Nayebi déjà ke epesamaka. Ok. Voilà, merci beaucoup. Mais expliquez biso sikoyo. Olobi kaka bato bayo kosabone na kati ya Ifoko Renate TV. Tokokuta nini kuna? Po déjà tomonaki osala ba gag, tokomona ozwa ba mama alinga. Beta biso na lisolo relation nona na ba yaya théâtre. Yaka nene. Bien. Ezalaka bien makasi, talaka après baneke mama alinga papa masasi na bagag baye. Omemi bango mpe na liziba so na mai. Mata na bwatu nakovie mwana akolukela makambo akiti na bwatu paki atuna apesi lemba ye. Koyeba kosoba na bayaya yaka bien. Ezalaka bien, ezalaka tellement bien makasi. Bango nde so bamoni osololaka na bango bien, tozala neti mwa marque en tout cas. Mwa baotya mpe na mosika. Okobengi mpe na tournage no boye ane na. Et puis c'est pas facile, tala carrière ya mama Alinga. Basali mama Alinga aza na théâtre, est-ce que yo ata solo? Oyebi eloko moko boye mama Alinga ekumelaki babenge biso na banzodingi to banobenga ye te ngai mona olamusa ona ngai Renate na filme na nga mpona mbongo. Oui, namona ye mama Alinga. Premier filme na nga na ojoue na idole na nga mama Alinga casting, donc nabi nga na ojoue na mama Alinga, Matuza bese tokozwa mama Alinga, mama Alinga mpasi nga bi tokojoue na mama Alinga. Et puis natika Matuza Chad abenga mama Alinga, mama Alinga ojoue na filme na nga. Après nde bato tu bakomi soki kobenga mama Alinga, mama Alinga. Donc olamusaka pene eloko moko boye. Bon, to qu'on se le dise, eza na bastar mosusu ya minene mpenza okobenga bango mpe na tournage, bakota wana nani omona mpe aye te afroche yo, mais yo omemi bango mpenza na mai wana ezalaki film, eza gag. Eza gag. Imagine nde soki tosala bagag na tosala gag moko awale okotika na Ifoku Renate TV, omona gag awale mama Alinga nde apresente gag awale moko alabi bapondu asali makambo nde nyonso to c'est pas facile te. Abenganga tokotuna moko nini koma filme na kotune talaka nati mama Alinga. Voilà. Papa Masasi babenga yo. Koyebaka kosolola. Vraiment. Voilà, koyeba kaka kosolola. Est-ce que Ifoku lelo kaka ndenge oza Ifoku, so ozalaki Ifoku ya théâtre te, eza ba place mosusu mpo ngo okota ngo te? Wana eza solo. Ba relation mosusu ena kotala na bango te. Bato mosusu na vie na nga na ye nayeba bango te ke ba existaka. Ba ange gardien mo bazalaka pembeni wana. Ta mosusu azalaki na kaka Renato natambola na nga na ndenge na nga na ye mokuta na ba ange gardien mosusu te. Donc quelque part théâtre esalaka bien. Théâtre esalaka bien. Mais mpona bato babakaki eza mosala bandumba, boya kolinga mibali ya bato, botula bamakambo ebele ebele. Bandumba nde bayaka na théâtre. Aza ne ndumba na ayaki ndumba nde banda kala. Aye na ye kosala ndumba na théâtre mpone naza boye. Foko bato combien badérangeaka nga, combien banda ntongo na ti telefone ekangama, combien. Ogéraka bango sikoyo ndenge nini? Mangala te kosili ayebi bamosusu bapesa bitu kanda, nayebaka kogérer bango. Yo bala, oza mobali, bombelanga sa bala liboso nga monoko ya kobala yo. Papa, naza no na yo, toza nde wana, totane, tokende kaka. Bango nde bandumba bayaka, bango ayelaki ndumba na ye, ayebiki nga na danger. Et puis totaye bango ya basukaka mabe, nga na danger, na fi na mini, nga na boye na kano ape. Bato mosusu nzoto ebombama na kati ya bilamba milai, abanda ata mosusu moto ozo expose nzoto mpe mabe. Bango bana yaya, toya koreprésenter bafamille na biso na awa na théâtre, na TV. Donc moto apesa da image ya famille nene ndenge nini, place awuta, alakisi papa na bango ndenge azali, alakisi mama na bango ndenge azali. Siko bino mama boyeba deja ke awe papa bango aza nini, oyo mama bango aza boye. Aya bato mosusu, mama mosusu aza na ye pasteur, papa mosusu pasteur, mais côté éducation afute bana babebi. Eza nango mosala bandumba te. Oyo bayaka na kindumba, bayaka na kindumba. Oyo bayaka neti nga, so nayaka na kindumba naye, nazala efuku te, nayaka mpena naye kosala mosala, mpo nga nalongwa na mosala place na bano osala, place wana kotravailler liboso, azalaki gérante na restaurant moko na Limete. Oh. Oui, nayaka théâtre na nzala te, mpona nozanga kwanga te, ata ya moke, ta mosusu, ata na mwa moko, naozanga te, osimba ata 100 $ te. Mais théâtre ezalaki na kati na nga, fallait ebima tema na otravaille, nake théâtre moke. Okoka restaurant te, on dirait kaka théâtre eréclame yo. Yaka kaka, ebenga kaka lokola singa moko ezobendanga kaka. Bon, nayebisi patron na nga, bon, mwa erreur moko esalamaki wana kaka, nayebisi nga, bon, nasuki na nga, natiki na nga na théâtre, mpona eza awa, fallait ebima kaka. Eti nde mwa papa ye makombo ya mobulu, apakolanga na nzoto se ya pamba, mpona ezalaka nazalanga amoureuse ya théâtre quoi. Nalinga na ngai mosala na ngai, surtout tozojouer foko, nasisaka na kati ya be na nga quoi. Nga bino ozongi kuna. Namoni banoko na nga, bamama leki nyonso, surtout nde nauta kosala pia tobala mama tuka baresi. Tala kaka babi bapesa nga na futa avion na nga, nga na kokende na bato bilende boye, nayoki maketu, nakomi nanga mwindu, kolala pasi, mbula, moi na nzoto, benga alobi ngai. Consignant déjà bafanatique na un moment donné, mpo obungaki, ozwaki liwa mama, ozalaki susu te sur scène. Oui, nakenda kosala, nasali presque 30 jours na mboka, nasali presque 30 jours mpona kende osala pierre tombale ya mama. Nakendaki kohonorer mémoire ya mama na nga et puis même bavillageois, batutu ya mboka basepeli, balobi esalamaka rare ke para moko bien, motu moko être cher moko akufi mosika, balelaka mpo bayoki sango, me omona bato bayeti. Ah oui, non, nazalaki beni, bato nyonso, bamikolo ya mboka kopambola nga, koloba toujours makambo malamu. Donc esalaki même nga moko bien. Même temps nakomi, ezalaki mpasi, tomba mama ebungi. Oh. Emonana te. Oh. Ah bon? Emonana te. Awa tema mabele, awa papa moko ayambi na mwana auti mosika, aya kosala, koya kotia mama na ye nsima. Mama na azali awa, papa ngo ayeka, abi mama no ye, et puis là batimoli kutu place mosusu oyo ezalaki ya mama na nga te. Motema ezobetaka pupu, motema ezobeta, motema ezobeta, mais tango papa na abita mama no ye, ma miso ekatani, nayoki nazwi kimia moko boye na motema, oki neti bapesi nga eloko moko ya pio, motema efandi, nga bi mama na ngai ye. Olobaki eloko moko na koka ntango toyebi mingimingi mpe baanniversaire etombaka na badate mabe, omona bacirconstance mwa mabe. Mosusu yango wana nabosana korépondre. Anniversaire nanga etumbaka toujours mwa, ata mosusu na préparé, naza mpe na posa kosala anniversaire, namona eloko moko boye, mais nalinga kosala ezala spectacle te, bamonanga mpe nasalaki te. Naposa nabengi bazoye mwa, tofandi mwa trois, tosepeli mwa eloko eleki na mpe kaka biso moko tateka fo tozala mwa spectacle, mokili emona, non. Mais ekutaka na biloko moko boye te, neti ya année oyo kaka 2020, fallait anniversaire nanga ezala le 12 mars. Na préparaki déjà ke tobenga mwa bato, tokozala mwa quelque part, tokolia. Tokomi le 10, papa nanga asali crise ya tension, tokuta hôpital le 10. Le 13 papa na nga akufi, le 12 ekuteli nga nao na kati ya hopital, papa na nga na coma. Moral ezalaki bien. Non, ça non ndeni natiki papa na nga na coma, naye osala anniversaire. Impossible. Sikoyo année mpe tokota 2021, papa na nga akosaki na ye na mabele, nasa mpe ka fete wana, naosepela liwa papa to naosepela mbotama na naoyeba te. Ben, papa déjà akei, babi laisser les morts enterrer leurs morts. Mais eza mwa mpasi na bazala ata na 2021, 2022, bazala. Wana oyesa bafana. Bafana na bozela ata na mwa 2022 po papa akufi le 13 mars. Est ce que bakozela pata libala te boye? Libala sikoyo ezala avant 2022. Avant 2022. Oui, avant 2022. Obala. Est-ce que père olingo continuer théâtre? Tosi tosolola déjà. Respecte toi, c'est tout. Andimi. Bana mipesa respect. Ozalaka lokola master no Davina Apwa. Apwa. Davina aza pamba. Abetaka lisolo moko abi amona bamampasa Renate azaka so ekole moko bilo mwa bongo boye, abi kaka motu nanga nabengai mbala moko. Naluka esika moko mobali nanga azosilika silika, abi mwana oloba trop français, faut yeba mpe anglais. Nayebisinga eza na ekole moko bana nanga batanga kuna, mezala na Goma, ekole oka baministre banani banani koma ekole yango nini. Napesi nga bi Saint Paul Academy, abi naosa mobali nanga. Et puis mokosa biso nga bi bana bakoti, namoni bana na tournage bati uniforme, nayebi bana nanga balata. Nga bi akomisi na ekole oyo, abi mobali nanga relation moko moto elobaki kuna nde akomisi mwana. Et puis apo akoma soki amoni bana, oui, po abenga nga: "Je suis avec tes jumelles." Oui, apa alingaki etelinga makasi. Ye balingaka yo master nanga. Yalobaka: "Renate, oyo kozala kitoko." Nga mona ko Renate awa te, namona Renate mo boye ya oble na ka oza à l'aise, nalinga ozala boye te. Voilà, comprenez comme ça, ex Renate Ndaya, tokomi na biso presque na suka. Alors abikala tie libala, papa alobaki: "Respecte-toi, ah, respecte-toi, pas de bêtises, respecte-toi, continue mosala et osala très bien." Renate. Respecte. Respecte-toi. Yoni sikoyo tia boye. Osomba charisme, respecte-toi. Ya. Non, je te taquine. Voilà, Renate, na vie réelle boye, ndenge ovivaka, eza bato mosusu basala oyo bamabe moko boyebi, ah, mabe oyo eleki tellement makasi, ye mpena na ozongisa susu te place na tiaka ye. Oui, mais na uni yo te, na uni na ngai yo te, toza bien. So nayoki na problème na oya yo mpe, soki olingi oyoki nga na problème oya, mais ezalaka mpasi mpo bapesa yo lisusu deuxième chose, mpona obanga osanga so mabe mosusu makasi koleka oyo. Ozala no hypocrite te? Te, naza hypocrite, bato bayebinaka hypocrite te, loba vérité. So oza mpe na eloko te? Ngai mpena tuka so nasepeli na eloko te na oloba, mais nazalaka motu moko nakimilaka trop, nasalaka, napesaka réaction bamo boye te. Nafanda nano, nazo observe trop, soki ata ye nani, ata 10 ans, 10 ans te, 10 eza ebele, 10 ans te, na kufa eloko. Omona na yo omela nanu. Na obengo mpe mpo mosala boye ko baloba ezoki osanga eloko na osepa nango te, eloko osala kosenga epalo, olobi kuna boye na boye, naoloba, mais mokolo asilika so ochange te, ezalaka mabe. Parfois ngai nasilikaka te, nasilikaka te, nakofanda ata combien de mois, nayebi nde basilikaka te, mais parfois nasilika eloko ya moke mpo na meleli yo trop. Moso omeli trop, meli okomi a okoki kotia sota likuti mosusu te ebima. Tozela mpe film na kati ya to bafilm na kati ya. Film te, bafilm. Voilà. Na Ifoku Renate TV. Beaucoup plus ezalaka baidée na yo moko, ozala na baidée kaye moko, koma koma bafilm mpe ebele. Ezalaka eloko na kombo nango te, tala bafilm na motu mobi miniti mikolo olala bien te na butu, mona film boye ye mobimba kaka boye na banzoko, mona bengi soki moto apesanga kana debanda, bapesanga cordon moko ya siti moko, trésor de banda, motu pasi cordon, tokoma film ye na oya akimi, sukasuka oyaka. Donc baabonné tout ya Exemple TV, bosabone na Ifoku Renate TV, borate te, bomona makambo nyonso tu kuna na Ifoku Renate TV. Toza na genre nyonso ya bafilm, donc na ebandeli na opesa no oyo yanga moko babe odonne se kona mpona apesa no oyo naa nango. Après bandeko mosusu boya yo mpe so e nakota film, okimi no exemple ndambo, okabelanga mpe bakoni ndambo. Ifoku Renate TV aza wana na nyonso tu, bafilm ya kitoko. Donc nyonso topesa, bozanga eloko te. Toka boseka, boyoka mawa, boleli neti film yango nakotia. Eh! Mama na ngai eloko wana. Mais babi yo olelisa mpena bato na ndako nga moko ayebisanga bi naolela lela tolela te kaka mpe naolela bapesaka mpena mwa mpasi baréalité. Meme mwana ngai kiti ya makasi amona ya na ngai aza na Lyon, ye so nazolela: "Mama, pourquoi tata Renate pleure?" Ye mpe abandi simba mm. kolela neti film. Donc otransmetaka mpena bato mawa mpena, okotaka na jeu. Neti film na préparé mbalo, ah, bosabone kaka massivement na Koko Renate TV, ekota semaine to na bana tournage semaine prochaine. Ok, barisque nini mpe bozwaka na batournage de fois? Neti yo personnellement, tournage nini okende ozwa risque moko mpena boyobi: "Ah, moi eputikaka mosala yango eza te"? Eza kaka risque ya métier to na mosala en plein tournage? Barisque ezala nango ebele. Barisque mosusu mpe okoki nakina tournage moko boye wana, vie na ngai ata nakombo te, accident mpe nako na moto navimba, nafanda 3 semaines na Paris, mais nakende na tourne mpe kaka na plage na pasi wana. Mosusu mpe nayoki notoke tournage mo, bayibi nga mbongo na saki na bakolo lupango mpasi tozalaki ndenge nanga piaka, bayibi nga so mbongo na barisque ebele. Bokenda mpe bobandi kotourne, bosisi te, mais oh, papa bisalinga zonga, boza obligé bokata tournage, obima nyonso eza barisque ya métier. Vraiment. Merci beaucoup, Renate. C'était une joie pour nous de te recevoir. Nous étions vraiment honorés de ta présence. Trop Nasuka. Un message très capital na ba abonné na yo, na ba tout balingaka Ifoko Renate. Et puis ba dédicace na yo, bato nyonso mpe, est ce que okoki déjà to bato bakoya mpe kosoutenir yo ke Renate tolingaka mosala osala, totindelo mwa micro tosala? Naza na posa nango. Moto amoni aza mposa soutenir Ifoko Renate, micro, mwa bamwindo, baprojecteur, o caméra, surtout caméra, o nini. Mosusu akopesa mpo bandako ya tournage. Surtout wana. Il faut ko mpo kotourne na ndako na ngai ezala place. Nakokende mbangu mpo naza na posa nango. Neti bafilm elingi ebanda, moto elingi banda kobeta, toluka basite, surtout site. Histoire ya bino mpe eza mpe barisque. Surtout site, eloko ekisala biso. Donc bamonaka bo bandenge na bakiti mwa bochange. Ya pembe oyo toya libanda, oyo toya na deuxième salon, oui. Moto aza mposa soutenir Foko Renate na bamicro, babiloko nyonso, baaccessoire to oyebi tosala mosala, naza wana, nakoyamba yango na motema moko, maboko mibale na ozwa yango. Et puis babone na ngai ya Ifoko Renate TV, merci. Ka nde boyambi nga ndenge wana, boyambi nga na eloko moko ya spécial eza te, mpo kaka ona osala mpa baninga to tosalaka, bino boyambi nga kaka bongo, ya facile te boyambi nga. Merci, merci na bino yanga, merci esukaka te, merci kaka. Bosabone oyo no basabone te, oyo bayebi te ke Ifoko asali chaîne na ye YouTube, eza Ifoko Renate TV. Nde kuna bomona makambo nyonso. Bosabone na Ifoko Renate TV, bomona makambo tu oyo bino boluka ezala kuna na kati. Merci na ngai ezanga susu na nini. Merci na yo, Barezi Baza. De rien, chérie. Exemple TV. Tala olukanga banda kala. Okanelaka me ngambo na bi Baza. Yaka tosala émission na futi nyongo. Nayebisa yo. Ouais. Napesa dédicace na nga na mama Aimé tuta, mama Aimé Bo Tutalama wana yaya, mama Aimé Bo Tutalama, ya Aimé Voka, ya Aimé Voka ya na nga tobunganaka, ya Aimé Voka, Irène Makasa, mwasi ya citoyen européen Toussaint Makasa, baza tellement ebele. Alet Zango, Aigle Royal, kanga mo nabengako Aigle Royal. Balobi Emmanuel Moxi mwana yo nde makambo, hein? Emmanuel Moxi mwana yo makambo. Les grands Lingo, hein? Le père de la charité, Nadine Malanda, la femme du banquier ya bino yango, nalela bino makasi. Francine Maimona, mama ya Davina, mama ya Miflor na mwana aboti sika ya poto ya motu mpasi Cecilia. Donc baza bato na nga baza tellement ebele. Balobi moto arendre nga si belle comme ça. Arendre yo Ifoku. Ifoku, Ifoku, ah, Ifoku la belle. Obosani. Abi la queen, hein, salo la queen, Esther la queen. Eza bamèche. Oui, eza perruque, alatisi nga perruque. Non, petite sœur na nga moko ya moto osala baperruque oyo akano makasi boye. Ye asaleli nga perruque, akangi yango bamèches na ye mike mike, atie pa balace, azwi mpena temps ya kosala ya na ye, mpo asala ya na ye boye. Non, eyo olongwa to ekangami mwa? Oyo nazanga ata mwa 5 jours so nalingi, donc ezodépendre na ndenge na nga mo nalingi so nalongola. Bamama mosusu mpe bakosepela mpe bakobenga yo, bazwa mpe. Mama moko asasenga perruque na komai, bakosalela ye déjà. Et puis nake nango epai ya La Queen Esta Coiffure. La Queen moto atransforme yango, so balambilambi yango, so apesi yango bagoût. Merci na ye. Ah Nzambe, on est là. Kobi, on vient de loin. Tika kisakata na yaya. On est là, Kobi, on est là. Kobi ya bakobi, petit na nalela ye. Ay. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Renate. Voilà, comprenez comme ça, c'était là. Bon, voilà, on tu alors. Ok. Balobi basa babango bazalaka goût ya Mireille Diema, ya nanga na olata. Ata kangi photo ya 10 personnes, faut bake Mireille Diema, Mireille Diema ye. Voilà. C'est là na makasi. Mireille alata tellement kitoko, alata kitoko, nalingaka ye mingi. Je te salue, ma grande sœur. Naozalaka bakoli, oyebi kaka oyo leki na yo. Babi famille Boto, Dadi Boto wana, ndeko na nga, cousin na nga. Tobungana, cousin nga aza Poto, ayebi kaka na komosala théâtre mpe baye koreconnaître mwana na bango. Dadi Boto, Sylvie Boto, tati Sylvie Boto wana, famille. Babi bébé Chiko, bébé Chiko, mannequin ya Château d'Eau wana, libanga de banda, moto apesi na bwakela ye. Bébé Chic, mannequin ya Château d'Eau, napesi yo babisous, bisous ebele ebele. Voilà, si. Voilà, merci. Tout est bien qui finit bien, c'était là Ifoku Renate. Alors, moi je vous demande d'aller s'abonner très massivement à sa chaîne YouTube qui est Ifoku Renate TV. Pour s'abonner kuna très massivement. Boyebi kaka ndenge ayaka ti bomona kuna siko mpona mbongo mosusu akosalela bino bafilms mosusu mpona barobe de mariage mpe ya ye na ndenge sikoyo ya Ifoku akolelisa bino, parce que alelaka mpenza, aka très naturel, atransmettaka mpenza mpasi mpo bafia kolela mpena ya théâtre bazalaka mpena mosusu ebele te, soki koluka bango moko compter, mais bah, il faut que bah, ça mosala. Alors si vous avez aimé cette émission, dites merci à Adji, Mister Bilili et puis à Trésor de Bandal qui était là, qui a assuré la réalisation de cette émission. Grand merci à tous mes abonnés car vous êtes tellement chers. Yannick Chamba, Boss Mboka, Motema Malamu nde qualité na yo. Viens nanga Willy Claude Djama, prêtre na kati ya Londres. Grand merci à Jules Monamputu, mon papouche. Motema Yegedo Kamasi depuis Montréal. C'était là le vôtre Marizi Baza, monsieur le journaliste. Comme invité, c'était Ifoku Renate Ndaya. On vous dit bye bye et portez-vous bien. Restez connectés sur Exemple Télévision. Bonsoir chez vous. Bye bye. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka bataches. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola bataches ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe. Bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Baresi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo ayebi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye. Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Baresi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Baresi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Baresi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Baresi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon. Tobona biso oh. Baresi Baza TV, bosala erreur te. Baresi Baza TV, BB TV, Baresi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Baresi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Baresi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Baresi Baza TV. Ya sika eye, Baresi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Baresi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Baresi Baza TV. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya, nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.